Likambo nga moto ya liboso fo naniokwama. Keba mpe full boss akobulelo mpe eloko moko mpe na ndenge ya misiki. Wana nani? Wana bina file full boss. Full boss. Akokeyelo mpe eloko moko boye. C'est vrai ça? Oui. Full boss, soki nalobi mabe mpo na yo, limbisa, mpo nayoki deja okocréer eloko moko. Full boss, s'il te plaît, s'il te plaît, full boss, soki nalobi mabe, asa nini? Alimbisa yo. Soki mpe nalobi mabe mpo na Fabregas, asa nini? Alimbisa. Soki mpe nalobi mabe mpo na Wera, asa nini? Alimbisa. Soki mpe nalobi mabe mpo na JB, asa nini? Alimbisa. Ndeko na ngai, na subir conséquence ya kolinga bamusicien. Yoka lisolo. Ntango Kester akufi, bato ya Bandundu nyonso kolela: "Ah, Fumumpa, ah, Fumumpa, ah, Fumumpa, Fumumpa mekwenda, ah, Fumumpa mebeka beto bana bitike, ah, Fumumpa." Babandi kolela. Noko akomi mokanda, asengi nanga nasombela ye mbwa. Nasomi mbwa, natindi, asepeli mingi, asali feti mpona mbwa. Ozoyoka, Fumumpa akufi, nzoka ezalaka rancune. Nga nayeba te, papa na ngai, nakosa yo te, nazoboya rancune, mpo rancune eza eloko mabe. Mabe makasi. Mokolo papa Wemba kufa, nayoki moto abandundu moko azoleka, lobi yani yani kanisaka te tomekwenda 1 Oh. Yani yani kanisaka ye ne mfumu ya nto ya ntoto. Tomekwenda 1. Oh. Ya beto amekwendaka, ya bao mpo amesani amekwenda. Mekende. Tala niveau ya rancune. Bon. Ozomona? Danger. Esalaka nga esengo ntango nazomona Wera, towuti na ye mwana moke, akolaka te, akoli. Ozolanda? Esalaka nga esengo ntango nazomona JB Mpia na papa chéri, musicien na biso, tobayini mwana moke, asali nini? Akoli. Mon frère, ngai Wera beti na Marshal Liberté na Masina, Wera ye na baconcert na Kingasani. Papa Wera azalaki, soki aye kobeta, bino nyonso bakola église bosani bokanga, po prière na bino moye eyokana eza te. Po Wera obeta. Wera azobeta, tala bainstrument, okimela wapi? Nayebi bamusicien ndenge omoninga boye, orchestre mobimba ya Wera, olakisanga mutu te. Ferre Gola, Serge Mabialo, JDT Mulopwe, koloba te, sele yo scram, Héritier Watanabe, Babi Ndombe, nayebi bato ebele, Kakol, Linda. Oyebi ke nga na rata Linda? Oh, ya solo? Mwasi oyo nga nalingaki na bala, mon frère, nasala bajeto so baje ozwanga mabe. Mwasi oyo nga nalingaki na bala, mwasi oyo nga nalingaki natya na ndako, mama bana, Linda. Yaya Linda bina, Linda bina nga mbongo esila te. Nayebi miziki. Bon. Yango nazopekisa rancune. Sisi. Ezala te, mpo miziki ekende liboso. Biso tozalaki toke concert na Fikine, yo ozomona biso kaka na concert, mais saki ya mabanga mopanzi. Ntango bazoloba kaka concert esili, Wera kiti, eh? Yaya, guerre ekobanda wana, okozwa idée te. Lelo na gagna nini? Fondation Werrason, na gagna nini? Ekokóma na époque moko désordre soki esalami, Wera kiti, babengi ambassadeur de la paix. Nga nazomituna, yo ambassadeur de la paix, ozotinda Sankara finga bato ndenge nini? Nalobela bango batika. Nayebisi Roger na mwana Kitambo, nani, Mosaka, bosala mosala na professionnalisme, bokende bopesa bainformation ya président na bino JB Mpiana, bozala baintellectuel. Nde ale mbala moko Sankara akitaka te, akiti. Bien aimé dans le Seigneur. Na mosala nyonso oyo osalaka, soki obangaka makambo, ezala na politike, ezala na eglize, soki omoni rankine ebandi, benda nzoto. Yo komimona oza ganki te, nzoto ozomona eza eloko te. Eloko eza eloko, eza kaka conscience. Soki balongoli conscience, okomi ebembe. Mikimela avant moyen. Naloba nyonso eza awa te, mpo déjà esi namoni ndenge namoneli. Soki nabebisi mbala moko, bazwi ngai, nake mbala moko, mpo bakonzi baza, fo kotosa bakonzi, bongo te? Bongo. Ozomona, naza nanga mosala Nzambe, mais moyen nabebisa eza te. Tata pambola bango mpona mosala, nasepeli makasi. Merci beaucoup, Dadi. Mate esili. Mate esili, Dadi. Benganga prochainement. Merci beaucoup, Dadi. Benganga prochainement. Mais Goma, baozela yo. Mama Olive ake Goma, oke te? Mama ni mama, mama Olive Lembe Kabila, Initiative Plus. Namoni badon ndenge ezosalama kuna na Goma mpo na bandeko na biso bazwaki volcan Nyiragongo. Ça va, mama, nakoloba eloko te. Nzambe apambola yo. Nalingaki nakende na mama. Mama atala, alobi mwana auti kobala sika, nano asilisi nuit de noces te. Faut aclôturer na nuit de noces, totika ye azala kimia. Mama ye moko ayebisi nga, alobi: "Liteya, yo oza na nuit de noces, silisa banuit na yo ya noces na yo, mwa okende na biso Goma eza te." Nde tozozela mama ya mpo toyeba nini tokosolola. Nzambe apambola bandeko baza na Goma. Okufelaki papa, okufelaki mama mpo na mopepe ya volcan Nyiragongo oyo eyaki, epesaki vraiment mpasi makasi. Vraiment, Nzambe Tata azala na bino bisika nyonso bizwami bino. Merci. Prendre te, mais mutu na yo esalaka to esalaka te, mais mwana wana nasungi ye. Tia mopanzi bachaussette, basapatu, baveste, tiango mopanzi, mpo nalingi nazonga na bakoli na nga normal. Bon, moko te. Nateyi bino mingi. Moko te. Na confinement bolobi Dadi kaka Dadi, soki ye te tozolia liloba Nzambe te te. Bobongisa biloko. Mais prophète de la nation Denis Lesi, mais azo comprendre te, mais mutu na yo esalaka to esalaka te, mais mwana wana nasungi ye na lifeti, napesi ye bakaza masanga, mais ye susu azongi, akomi koloba mabe na ngai. Ngai tata na ye Denis Lesi, nakabela ye mutuka awa, aboya koya kozwa. Ti lelo mutuka efanda wana. C'est vrai, ça? Oui. Mutuka ezali? Apesa yo mutuka, eza wana ti lelo, oui. Merci kulutu. Bainformation nyonso ekomeli nga na matoi ke prophète de la nation, écran prophétique, kulutu Denis Lesi alobi soki na continue na nkombo na ye, azokangisa ngai. Eloko na koloba, ye aza papa, aza yaya, aza nyonso mpo na ngai. Moyen na contredit maloba na ye eza te. Ah, lelo so ondimi ye. Landa makambo na naloba, eza message moma nazolance. Si, si. Esi afundi ngai na parquet, alobi fo asamba na ngai, akangisa ngai. Yaya batelemelaka ye te. Papa batelemelaka ye te. Papa soki andimi apunir mwana na ye, fo asala nini? Apunir ye, atia ye na kati ya boloko. Sikoyo na oyo badécision papa azwi, ngai pasteur Liteya Kanda, tant que leki, nalingaka te bapromettre nga eloko. Lokola promettre nga akokangisa ngai soki nakoti boloko te, moye motema na ngai ekita eza te. Toloba, olingaka te bapromettre? Nga nalingaka bapromettre ngai te. Akopromettre yo boloko, il faut akokisa yango. Akokisa yango po aza ya yaya, aza papa na ministère, aza mokolo, fo akokisa makambo oyo alobi mpo elakisa ke aza mosali ya Nzambe. Alobaki akokangisa, sani akangisi. So soki atiki? Soki atiki, nga nakangisi ye. Oh! Soki atiki, ngani nakangisi ye. Nga natikeli asala oyo aza nango posa, mpo aza yaya, aza papa, mokolo na ministère. Mwana aloba eloko eza te. Nabimi zoba na ye kotika komitika. Lokola Jésus Christ de Nazareth, ndenge amitikaki bakanga ya sani akende. Ozo comprendre? Makambo bayaki kokanga Jésus, soki basalaka yango te, Jésus alingaka balukela bango. Eza lokola ngai, ntango opromete nga, fo okokisa yango. Soki akokisi te nde soki akokisi te, balukeli ye. Sikoyo nakangisi ye. Oh. Fosala attention na ngai. Oh. Omoni ngai nde naza boye, nakosengo bolimisi na ntongo, na pokwa na baluki. Obaluki na yo. Nazala zoba mutu te. Bon. Nazala yuma mutu te. Kulutu, Nzambe apambola yo, Nzambe abomona libota na yo mobimba. Balesami nyonso ya pasteur Liteya Kanda bazozela boloko. Boloko. Bango mpe basiliki, balobi Liteya oteyi mingi, il faut kende kopema na boloko. Ok. C'est-à-dire bango mpe balobi te. Eh, bandimi na ngai mpe ya Kristo basiliki. Balobi papa oteyi mingi, faut kende opema wapi? Na boloko. Sikoyo nani akokota o boloko? Denis Lessi. Nakende ma campagne te, nakende ma campagne. Zela, zela. Dadi, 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 ye kuna kaka na bagarde, oyebi kaka na bagarde. Yoka, nayebisa yo. Omoni ngai nde naza boye, nalinga so moto apromete ngai likambo, nakende komitika. Nde naza boye, nake komitika na maboko na ye. Ntango nazokoma, papa abenga na parquet, baya kozwa ngai. Tata apambola yo. Merci beaucoup. Nakei. Okei, dadi. Soki oza na posa tokende na tishi, accompagne ngai. Mais kuna ekoma kitakita na ngai mpe. Tokei, papa, oza innocent. Bakotika yo. Nga nde plaignant. Oh. Nga nde plaignant. Yo plaignant? Nga plaignant. Plaignant sunde ye nde. Ozoyoka sango, nga na prophète de la nation tobandaki na kimia na bai, tosukisa na kimia. Nga naza mutu esi na bela mutu depuis bumwana. Zelo, ozoyoka sango, petit Zacle? Dadi. Ozoyoka sango? Dadi. Petit Zacle. Zonga nanu, kokende bongo te, zonga. Et puis ndenge eza boye, kobosana te, nga nde naza boye, na moto akosakanela te. Na mboka moto akoki koya te kaka akangisi ngai. Soki okangisi ngai na parquet, na kosenga nzela, naza ancien militaire ya FARDC. Okoki kotya ngai na place ya bacivili te, botyanga na Ndolo, nazoya. Merci beaucoup, merci beaucoup.